Bato, Nzamba révélé sala wenge 4x4 ya adoration. Mais le col est qui chrétienne, moya tiango wenge 4x4 ezate. Atiango adorons l'Éternel. Papa muta ko sayote. Omone sika muswahili. Afandi, landa bien. Talent, biloko se pelisa na na Congo no bo comprendre ngote. Mukolo bo comprendre ngo bo loba ke moni mwana mobalo mutakala na kolo wa mutu munene li do follow. Lité à Kana, Azé Nzambi. Papa, adoration et l'équipe adoration Nyonso, et soukelaki et pas yale mouloto. Moutoua kwa yebi sangana kongwaza kwa adoré. Mon frère Tikana yebi sokosi. Joseph Kabila Kabange le raïs, aéko kompona lobi, ah, fona sala ouenye 4x4, aéko sala 1 plus combien? Papa, tokata ma fille. Tokata, je suis très intelligent. Rappelez, wata moto na teme. Soka zo mona eloko ya sale se loko mukie. Pana biso, bana ki ngasanya suka. Masina siforko, babola tongo. Tozo mona ngwe eloko ya munene. Na ebite na minute oyo. Njora kuta sali prière pour na wata sala ngo bien hein té soké sala ki ngai prière na ngena sala wata nga ki nzambe ana moni poto ngana kufa wata tika la vie mobima aswa na ba age na ngana ba nena nga mususu o etika la boyegelo na ABC ho ko kufa ya wenye 4x4 ça j'ai retenu. Congo est koufa. Kokoufa adorons l'Éternel. Congo est koufa. Kokoufa. Il y a 1 plus 4. Et koufa. Clôture nango na Genève. Nengi ba nezo mata. Nenga pe bilobele osani. Ezo mata. Nengi na zo kola. Nenga pe bilobele osani. Ezo kola. C'est-à-dire ané oyo. Papa, toi aussi, ça on a kimiaté. N'aie pas sûr vérité. Et ça, mboutou, y a lissé quitté. Ah. Eh, Nzambe Nangaï. Nzambe. Nana posana le banana, no konangaï. No konanga to pesana ali sumbo tete. No konanga to le banana gâté. Gogan, wata, tata pambula yo. Esengo o memi na famia njora, na ebite bako zongi sela yo nini. Na ebite bako pesa yo nini. Ah, Jérémy Luemba. Atana mosali Nzambe. Atana oloba makambwa bien. Susi na ngape zaka ngape na mona poto. Sori na moni poto. Ne noko na nga lobi singai. Le oyo akenda wapi? Mwanu ya bakupe mineno nani? Ah. Oya mungala enzoto mineno nani? Nani wana? Ah, nani? Tomaliko akenda wapi? Lokofe. Lokofe. Adoration se zabanga na bangale sage logote. Adoration se zakaba tabanu na bandu ne logote. So esa ka ba kongo na ba kongo logo to mona so senti tate asuka nenga esika mongo abaluki pa esili abaluki pa esili yebi sa so senti tate o moni orchestre na yo sangisa bikolo nyoso. Voilà, bienvenue mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, vous nous regardez sur Équilibre Télévision, nous sommes là, Jérémy Luemba, les renards du désert. Un grand merci à tous nos abonnés, mais également à tous nos partenaires. Nous sommes là avec un serviteur de Dieu, pasteur Lité Akanda Dadi, qui est de retour chez nous après un long moment d'absence. Je pense que, ensemble avec lui, nous allons essayer de parler sur l'actualité, mais également sur les choses de l'esprit. Dadi, bonsoir. Oui, bonsoir, papa Jérémy. Tata na bisu ya likolo, apambola yo. Amen. Apambola pe balandi nyonso ya Équilibre Télévision.
Tous à la cana et sengo makasi tango boyo kaka actualité et tomboki boye pe ko luka biso poto pe s'appelle lumière na likambo ango. Très bien. Po mokili pe yeba e banda ki ndenge nini et suka ki ndenge nini pe zo kende wapi. Et toza quand même ibatu o tozo bika double honneur na sena mokili to pe na sena moyi ngai na permeta kabino. Parce que bino nde boza ba pandi sango. Oyoki na tongo, oyoki na midi, oyoki na pokwa, zala à l'aise, zala libre ya koluka ngai, pe ko tuna mituna oye bongi na ngato pe oyeza na niveau na ngai. Na pesi bino mbote ya motuya, yawe nzambe tata ya likolo apambola bino, parce que bokutani eza facilité. Nzambe mutu apoklamaka bokutani nyonso esika bato bakutani. Parlant na ningina loba nini, nzambe tangu atie liwa na mokili, soki akabolaka yango, liweza pona bato mbongo, liweza pona babola, oningako yoka le deka wana bitumbe ningake za la makasi. Pona nini nkolo achali wapo na batu wa mbongo? Pona nini acha pona ba pauvre? Mena bonzambe na ye alakisa batu ke azanzambe, akotika la nzambe pe bakakola kayete, ache yango le de kote. Kasi, ngana vina ngayi, wana selongayi, na sepela teko ya na mokili. Oh. Landa bien. S'il vous plaît, volume moke kita. Na sepela te ko ya na mokili. Esengela ki kutu na yate. Ke ba mona ngana ye lobi na tikili su mokili yango. Kote wana na loba pena nzambe obeta fo. Na muto ya yete. Azana e bien. Na o a ye azana pasi. Pourquoi ça n'a pas si aye abundi na sena moyi azui bozui na ye atongi bandaku atongi mapangu aboti bana lobi na ngazo mitala nenga zo kene biloko zo sani ezotika la na ibito soko zo comprendre penser na nga c'est trop fort nzambe akela biso azana penser na ye biso pe batu o ya tiana mokili toza pe na ba penser na biso. Akufi na 10 ans, akufi na 9 ans, akufi na 8 ans, akufi na 7 ans, akufi na 6 ans, akufi na 5 ans, to na 4 ans. Soko sali constant, batwa niveau na ye, ya ba na wana, ba santaka douleur ote mikolo ba santaka. Kasi, mikolo bazo sentir douleur, mwano ya ki avant ayebe loko te. Me ye moko mwana, azo sentir rango te, azo mwana ngona légérité, parce que a goûté ki mokilité ngana minute yo soko ebi singayi na tika mokili na kozala contacte na yo parce que si na yo ka gu ya castel oh et si na yo ka gu ya kinkole liboke et si na yo ka gu ya ba qualité nyoso on azana ngo posa siko a partir ya posa wana soko ebi singa tika mokili kaka le même moment to pe le même jour ma kofi ngana esaini e bandi. Ozo landa papa Jérémy Luemba. Nazo memoka na réflexion ya bonzambe. Basala nzambe batiki mokili, bapanye batiki mokili. Na clôturer awa. Omoni nzela oyo tamboli papa Jérémy. Pendant 365 jours. Teloba na nzambe merci. Merci Seigneur. Omoni nzela oyo tamboli. Kaka le même nzela wana. Ebele babukani mikongo. Ebele babukani makolo. Ebele bakoti mabele. Kaka na memi nzela. Nzela oyo tambolaka. Ya moto. Ya mituka. Tuna nzambe. Pourquoi ngai? Ba oba kei. Oleki bango na kitoko te. Oleki bango na mbongo te. Oleki bango na mapangu te. Oleki bango na mituka te. Pe famye zo kamwa. Nzela oyo le kaka chaque jour. 365 jours. Lelo sa bien. Me batu ebele nzela wane koma malere pona bango. Yes. Abateli ngai na yo,
atali auto zate me asepeli to bate la mapeto kota 2022 kasi 2022 auto kote za mbutu mbutu oh 2022 auto kote za mbutu mbutu bilobela ona sala ki na 2021 za mu muke mais osong azu na prison makala zela te zela Nengi ba nezo mata nenga pe bilobele osani ezo mata nengi na zo kola nenga pe bilobele osani ezo kola c'est-à-dire ané oyo papa ton si ça on a kimiate oh na ebisi o vérité eza mbutu mbutu ya li sécurité tikankolo apambola biso voilà merci c'était l'introduction avec les pasteurs l'été à Kanda, communément appelé Daddy, il est avec nous. Je pense que Madame Sema Mayasi, femme légitime, et Agency Mayasi est d'accord avec nous. Lévier, Bobo Batombo et Maman Lami Bekanto, à Londres également, Bazana Bissot. Je vous salue très respectueusement à travers le monde entier. L'homme de Dieu, oui. Mboula Sike Bandi, il y a plusieurs réalités. Tout qui va passer à Balobi Gezali, année à 666, année à malheur. Année à souffrance, d'autres aussi pensent que Zali année moko ya ya joie, ya rétablissement, ya bénédiction et consort. Pour na mboka Congo, pour na ba pasteur top église. Quelles sont les révélations que la pécio pour na 2022 tobandi? Ah! Nazalaka mukie na âge. Même comme na lobageze âge na ngaité. Nzambe po pona mutu. Tope po benga mutu atalaka agi te. Révélation ya 2022 est tellement compliqué. Kasi oko permettre ngana loba ponza mende ya likolo ebisinga yi loba. Pe apesinga na ba formule Nengeni na kolobela yango. Oza journaliste. Nanu totinda yote na vina yo oye baba nivo ya bato yo yambaka. Pe nanu poklama yango te. Lelo na suwe bisa yo ndeko nanga Jeremy. Tango soso ngandaku na yo. Ozoe bisa madame na yo ke na yambaba serviteur de Dieu. Me moko ona yambili susu na yambaka ye. Mais na 2022 na comprendre que nzamba matisi e pas commissaire na dimension mu mususu papa nazali kolo makasi soki nzamba lobia fongolo misu oyé ba grandeur na niveau na ngana 2022 yes et logo ezo paniquer ngana mboko ezate nzamba va benga ngai a commissaire nga vrai serviteur de Dieu Ale ki sa ki nga ipe pemeni ya makolo ya ba vantirye, pa le ki sa ki nga ina vi normal, na ye ba mokili eza nini. Pe, ko erite mokili, eza ko erite nini. Nzamba la ki sa ki nga. Papa Jeremy, la nanga bien na bokebi. Nga yo zo mona na sambeli na enkankar. Soko kego tuna na enkankar bako ebiso wana kolegi na biso. Oh. Nga na sambeli na katoliki. Na bima na katoliki na fonksyon ya abe. Oh. Ozo landa. Na bima na fonksyon ya abe. Na sambeli na kimbangiste. Na sambeli na eglise de noir. Kendo tu na tatakongwa kwa ebi sayo. Na sambeli na temwe de jova. Na sambeli na branamiste. Na sambeli na beglise nyoso ya Congo. Na ba musulman Kombo na ngai ba musulman kendo tuna Musa ngai o ba pesa papa église na église na zuya na formule papa ko sala ba jeté na zuya na fongo la biloko belé église on ngana yiki ko clôturer pona suki sa makamwa nzambe avant ko lwa benga papa na mboko ambiance nini ngana salité Soki nzamba prepare yo biente, mbongwe koko panike yo, mapangwe koko panike yo, biloko wa mokile kolobiso bilobela.
Nazana tante ya kolo babilo bela ponzamba prepare nga kitoko. Yes. Papa, omoni soko so kita boye. Oso kita loko la changu. Avant ko mama ya njil na gauche na yo. Oso landa. Avant dernier trois parcelles. Église moko ezana ngambo wana église a mitakala. Ngana sambela kuna. Papa, oko bangi sanga na degré mutakala te. Pona sambela na kati église wana. Tozo sambela landa bien. Ah bilo muso na so babo mona ngo ba black te. Tozo sambela na église biso nyoso na kati église. Na basi, na bana, na ba mama, na mikolo biso nyoso mitakala. Muto lata papa, omo milo na so ebisa yo. C'est la vérité ndeko na ngai. C'est-à-dire na bonzambe lo lenge nyoso yoko ya okobang sanga ne loko te. Na pe sa formule ye église pe ya vie politique. Nenga nini togo marché na 2022. C'est très et si na loba yango, lokola batosa yango te, okomona rien ne marche. Nazo bandela yango comme rediffusion. Awa nazo sale pa na yo rediffusion. Nazo rediffusé matin nanga ya kala ya 5 à 3 ans passé. To fongola makomi. Voilà, nous sommes en direct. Voilà, merci à tout le monde pour la confiance et la fidélité. Dadi afongoli Bible. Na fongoli te pona tanga. Mais na fongoli pona so ba référence ya makamonza ma ebisa kinga na loba. Na pesa trouble ya 2022 pour ça la kitoko makasi. Trouble moko kotina minute ona mboka. Ona ko papole la ngopenza batu. Bebe surtout na église. C'est bien moi, Moutakala Nankolo, un contre-sang. L'idéfol Nankolo. Nako, bête bato l'engonon, papolion, nyatio, nako esio, okota hôpital. Et bale kauki, bambi si aminene babimi. Vimana soko vimana, pasuga soko pasuga. Ogo sale le côté. Tika yale la, c'est naturel. Tika so sale la. Mosala nzamba solo baye bake soka zote ya soso sani azolela nenga soso azolela ezola kisake un bon serviteur de Dieu bimisa maloba kitoko papa Jérémie si porte ngai nani ngina loba biloko moko ko troubler batu e ko sala compliquer mes abo nzambe allez-y soutem nanga nazo parler ko bonga ya Congo ezala ki wenge 4 fois 4. Kobonga ya Congo. Kobonga ya Congo, c'était Wenge 4 fois 4. Kobonga ya église ya Congo, c'était Wenge 4 fois 4. Nzambe a utilisé ki Wenge 4 fois 4 na bo moto pe na misu. Bato basala ki na lisu ya bon Nzambe to na langage ya Nzambe. Et sengela ki ba comprendre. Mais batu lokola ba comprendre ki te ba mona ki wenge 4 fois 4 lokola e ko sala ba black na mokili papa momme mi maki fwa yeba maki eza nini momme mi eloko fwa yeba eloko eza nini eloko mutawuti musika na mai akomi na porte ndago eseni e pantani. Plateau ya maki ya uti nango musika komi na pa utanda kwe sani e panzani. Papa, wenge ezala ki proje ya Nzambe. Oh. Zela wenge ba were, ba were na ba jibe. Wenge ya ba were na ba jibe. Papa, biloko nazo lo ba ledo, okoye ba nifo na ngayi. Papa, Jeremy tokende. Allez-y, papa. Ne evolue. Ah, evolue, dadi. Wenge 4 fois 4 tangwe ye. Nzambe na likolo a sepe na ki koyoka wenge na matoi na ye. Nzamba sepe la lobi ekoli yangwe ye. Pourquoi wenge mataki? Tangu wenge ye, papa wemba koka gili susute. Pepe kala koka gili susute. Kester a koka ki li susute. Ba misisye bele ba katana ki. Wenge zala ki Congo. Wenge zala ki tribi.
nzambe na biloko kitoko boye pona nini nzambe biloko boye soko pesa ngo maxelo akoma lolendo biloko kitoko boye soko pesa ngo mutombo mukuno akoma lolendo merci ngo pesa ngo mutu pamba pamba nzambe o utiliser batu pamba pamba pona elevation mokili o utiliser ki noé pona mbula munenu eko beta mutu batu ba monaki lokola muta masanga lokola muta kwiti lokola muta zangiti na moyeba kile pourquoi papa wenge lokwe tombwa maki ponzamba monaki ki bantu ya ba kongolais na katia wenge na wenge lokwe sepelisa ki nzambe amonaki muto abandundu weranson le roi de la forêt et lokwe sepelisa ki nzambe na wenge po amonaki jibe mpiana muluba am kasai ah papa kozonga mwana mkete ndeko na ngai biloko na solo beza ainsi dit l'éternel soit na kangi bible to kati makambo esilo ke no continue ngoso wa okay, allez y daddy donc we ramuta grand bandundu jibe mpiana kasai manako pesa nga bikolo na kati ya wenge c'est vraiment difficile hein te luka mungala na kati ya wenge luka mungala président de fait pardon mungala ezaki na wenge 4x4 Titina Al Capone. Bourompela. Alain Pela. Pardon, lukela nga mutetela, lukela nga yi mutaba kongo na kati wana ya wenge 4x4. Blaise Boula, Adolphe Mutamaniema. Nzambe basakana na ete. Papa, omoni ko kufa ya wenge, miziki kufa pe na Congo. Oh. Omoni ko panzana ya wenge 4x4 zala ki politique. Mais bato ba memaki yango na maboko ba yeba kiteke eza politique. Wana na longweno na mokili na che entre parenthèses na zuya ko zonga na wenge 4x4. Ale muloto. Nzamba révélé sala wenge 4x4 ya adoration. Mais lokole sala ki chrétienne, moya tchango wenge 4x4 ezate. Atchango adorons l'Éternel. Papa muta ko sayote. Omone sika muswahili. Avandi, landa bien. Talent biloko esepelisa nzambe na Congo no bo comprendre ngote. Mukolo bo comprendre ngo bo lo bakyo moni mwana mobalo mutakala na nkolo wa mutu munene li do follow. Lite yakana aze nzambe. Papa, adoration ou l'équipe adoration nyonso et soukela ki et pa yale mouloto. Moutwa kwa yebi sangana kongwa za kwa adore. Mon frère tikana yebi so kosi. Nzamba yebi yote. Landa, nazo ya papa, okomuna niveau na ngayi pour comprendre na mboko na sanani. Na kati ya adoro l'Éternel. Nzamba yebisi alobi tala kote ba wera bazali ba wera ba komiko ningisa meme ko lekana Michael Jackson États-Unis nzamba poni ale muloto ala kisabiso ko nzela ale muloto tangwaye oko sentir na adoration ya ale muloto tribalisme ezala te yemo ko ale muloto azo representer batu Équateri nyoso Mouluba nani? Ari papa na Franck Moulaja. Très bien. De Mouswahili nani? Oyebi. Mukonga bandundu nani? Oyebi. Mukonga ba Kongo nani? Oyebi. Oyebi te. Nzambe na likolo sepelaka soki Mouswahili ba Kongo bandundu Mouluba Équateur bafuka mi bazo sambela. Mutu na mutu abele la kanza mene kolo na ye. Loko abu abo moko, kongwe sanin, ee mata. Tala siko esprit angwe kokote la wapi. Esprit yango, elongwe na adoro l'Éternel. Adoro l'Éternel ba che lo koso mbongo. Ari papa keyi, Frank Moulacha keyi, banani nyoso ba keyi. Babomi histoire ya wenge, babomi histoire ya bonzambe. Joseph Kabila Kabange le raïs, ayeko kompona lobi, fona sala wenge 4x4, ayeko sala 1 plus combien? 4. Papa, tokata Mathéa. Hey, tokata, je suis très intelligent. Oh.
Bon, il m'a dit que je Papa, je suis là. Si tu es là, tu es là. Tu papa, tu es là. Tu es là. Tu es là. Papa Jérémy, Abanisko Bibenga Benga. Alors, il y a un peu de wenge. Bazo sala musala kitoko po basangani tous les tribus. Yango musana bangezo kende kitoko. Adoration zo kende kitoko po basangani tous les tribus. Papa mutako sayote. Adoration zo ezaka baluba na balube kende alibosote. Na ebite so na kosi. Adoration zo ezanoka bangala na bangale kende alibosote. Lelo oyo akena wapi? Mwana ya bakupe mineno nani? Ah Oya mungale nzoto mineno nani? Nani wana? Ah, nani? Toma likofi, akena wapi? Lokofi. Lokofi. Adoration seza bangana bangale sage logote. Adoration seza kaba tabandu na bandu ne logote. So seza kaba kongo na bakongo logote. Muna chose nzitate. Asuka nenga esika mongo. Abaluki pa esili. Abaluki pa esili. Yebi sa chose nzite. Omoni orkeste na yo. Sangisa bikolonios. Ozo muna, na katia wenge 4x4, ba panzane bele, ba bete kalisola wenge, ati, boboma histoire ya Nzambe. Papa, Nzambe sana bandenge bele abongisaka Kongo. Pe abongisaka mboka na ye. Pe abongisaka ngona revelation. Joseph Kabila Kabange, abengi Antoine Kinzenga, ya bandundu, yaka. Un contre un plus quatre. Abengi papa qui sait que dire. Papa lobi yo. Oza mwana. Impoli. Boka ngila nga yebo ya na ye. Awa. Oza mwana. A comprena ki eloko ya ningi yi. Asala. Ya wenge 4x4. Papa. Moutou mousou ka yo ki wenge 4x4. Oka seza satanique. Monde satanique, monde abouzoba. Wenge 4x4, zalaki biblique. Pe zalaki bonzambe. Eza matière mounene. Eza matière mounene. Abengi papa Bemba. Équateur. Abengi mwanantiemi. Congo central. Congo central. Papa, tobandi lokola komata. Lokola mutu nyoso na mokila lingi leadership. Aza leaderite, aza accompagnateur, poto mata. Me lokola mutu nyoso lingi leader, makamu ya wenge 4x4 senini esili. Adoration ale muloto, ekufa, wenge 4x4, ekufa, 1 plus 4 senini, ekufa. Bila wana lobina kosi? Eza realite? Na klotire, oza mwana. Voilà, grand merci à Maître Siza Soukama, puissant Sami Kili, et pourquoi pas au géant de Berne Doukouré immortel depuis Suisse-Irlande, le conseiller Papa Philippe Kabouikou. On est ensemble pour de vrai. Maman Clotilde Bondo, le plafond des Rennes, on est là. Biloko wana nosenini ekufi. Chance ya souka. Chance ya souka. La nanga bien. Chance ya souka. Et ya ki yi wapi. Chance ya souka ya wenge 4x4 ya 1 plus 4. Chance ya souka ezala ki na Genève. Na yemi politiki te. Mena zolo bango na angle spirituel. Na angle bonzambe. Na telemeli pe ba homme politique te na telemeli bangote menga na solo belango na langage ya bonzambe nenge nzambe aza ko interpréter botombo miyako ya Congo na bonzambe na ye na Genève muluba kei oui mungala kei bandundu akei mwana ntemi basundo lié na ba Congo akei te représentant yaba Congo asante représentant yaba Swahili c'était monsieur Joseph Kabila Kabangi.
Lokola ya kena kite, Genève et Simbate, Genève et Seni, et Panzani. Mwana, benana. Papa moni miloko nazo loba. Nalinga ko loba ngo papa ma, nazala bilo musu nzambe, soka je sanga loba na bin nzambe. Talaka pe biloko otinda ngai. Ozo tinda ngai biloko, meta ona okota boloko yo fandi kimia na lola. Ozo mena ba chama, ozo lia ba chama, ozo mena ba leka ye, ngana boloko. Omoni biloko tinda ngana loba. Esuke la nga mabe. Papa Jérémy, yoga na ebisa yo. Kokufa ya le muloto. Kongwe kufa. Oh. Kokufa ya wenge 4x4. Kongo ekufa. Kokufa ya 1+4. Kongwe salanin ekufa. Kokufa ya Genève. Kongwe salanin ekufa. Totu na jibe. Jibe, ce qui te lobi lelo oyo. Botomo amia mboka fobo mikitisa bozongi sa wenge ndenge sala kese jibagolinga jamais ozolanda agolinga te tozongi sa bayi politique est-ce que bogolinga tozonga na 1+4 bagolinga te tozonga na Genève est-ce que bagolinga te papa Jérémy Na pesi tata mokonza mboka raison. Et puis quand on est à l'élo, formule moussous ouézate, tant que nous sommes na aïe bisayo, l'okola nanou batouwa nanyo so basilite, basongana, ce qui bango basongani, yangweze lembwa ko bonga Congo. L'unité. L'élo tozo kamwa en église, O kota boy, baluba na baluba. O kota boy, baswahili na baswahili. O kota boy, bandundu na bandundu. Papa, bo kita bo mata. Zonga na ba matea na ngakala, biloko esina lobango. Ba kita ba mata. Omoni formule na pesi. So ba sale li angote, lobanga na anga nganzambe te. Papa, ato bimisaka moto, ato pesaka profesi, osa toujours limité. Toyebisa nani mobala Nadej nani Atoms nabari papa bozonga na bakolinga jamais orgueil ebomi Congo na politique na bonzambe na wenga 4x4 orgueil mute bomi Congo na yebi ango na za conscient na za na maladie mutu mais na maladie na nga mutu na kolo bapi makambo eko sunga Congo. Papa, tozana yo awa. Tozana yo awa. Bien sûr. Omoni ngande ba neglige ngai. Nga funa za la conseiller spirituel ya chef de l'état. Me ba otela nga ba kali mwena koma ezate. Na za pe na technologie to pe formule moko ya sika. Na gogo pesa epona boto mwa myamboka. Koto ba conseiller ba échouer yo za la formule. Je crois que le vieux Robert Toukou est d'accord avec nous. Oye que l'on a ébissi yo. Kokou fa ya wenye 4x4. Ça j'ai retenu. Kongo e koufa. Kokou fa ya de rôle éternel. Kongo e koufa. Kokou fa ya 1+4 e koufa. Clôture nango na Genève. Papa, si on a ici, même païen, même chrétien, rencontre à Genève, chrétien, il y a ce là. Manque à formule, manque à organisation, manque à l'ensemble, ne eboma nyonso. Voilà, merci beaucoup, Dadi. Je pense que Bande Koubalandi, explication claire au Sali, illusion, peu illusion, naba. Ou inge et tant d'autres choses, c'est très bien. Mais pendant que je suis en train de faire des choses, je suis en train de voyager, je suis s'épanouir, je suis en béni. Donc chacun essaie de vivre de sa façon. D'abord, je suis voyage à Kissinger à Paris, où l'héritier Watanabe a récupéré et permis de poteau gratuitement. Je suis en Afrique du Sud, je suis en Dubaï, je suis en Lubumbashi, je suis en plaisir et voyage.
l'onjo razan à Paris et Kamusi monde, mais malgré ba combattant ba récupérer événement yango pour que ba s'en charger na Kisinjora ba mère na biso pe château rouge ba rappeler ba discours né à Kala dans la zagi na Rwanda tout pe na RDC nanga zaiko critiquer bango ba femme ya poto arrivé en Djora na Paris ninge héritier wata Gogan ozape mutu na yo amemi kuna est-ce que aussi peli au moni événement yango comment. Merci beaucoup papa Jérémy Zambe tate à Likola Pambola yo. Amen. Congolais nyoso naba oba bonga naba oba bonga te voyage eza extraordinaire pona bango eza spécial ti le loza spécial ti le loza spécial na sepela na ba manière tope na ba comportement ba mindele mutoyeko vivre na pays na bango ba tuni religion na yete ba tuni tribute ba pesie mukanda pe ba komi ko futa na bana oyaboti kene na kimbangise po ba traiter ta mwana na yo bien hôpital kimbangise foza la ki kimbangise Ozolanda. Très bien. Na vie ya mutu. Mutalingaka miswe sepela, matoye sepela, munokope sepela, motema na ye esepela. Misu munoko matoyi soke zo sepela te ezo transmettre message a mabena motema. Noko mona motema comme un estomac a comme une attente, na tension. A komi ko pertibe nzoto nyonso. Oko remarke ba musicien ba yembela même ba voyage nzembo. Parce que na Congo na mboka na biso sala nyonso na vie voyage pesa kitoko. Oui. Surtout voyage ya avion. Ndeko na ngayi na 2006 na kabwana na noko na ngayi pona likambu ya voyage. Oh. Watanabe Gogan moto na tembe na bwake lio ba flair. Soki na bwake lio ba flair telo bana za mutu ma mabe. Venjora aleli na carrière artistique na ye. 21 ans akenda poto te nini sala kende poto te ngana yo mweto yeba ezati me alela ka poto na motema noko na ngai na 2006 ayeko tala lobi a emedo na quartier oto vandi ezo sala kitoko batu bakweli matanga bandeko na poto baseni baye ba pro me biso soki to kufeli ozomona kaka banoko bazobimela awuti kimbanzeke makolo salite ye en tout cas ya luzomba la de Madrid muto akoloba makambu bozo zela ye awuti kimbanzeke cimetière. Azoe malembe malembe. Siko tangu bozo kagi mbateke simetie bozo tuna noku wangu akufa. Ako sekwa na kimbateke simetie. Nde yeko bimapualo ba makambu. Eba neko sana libota na nga pasi. Libota na nga iba lobi. Ah! Noko na nga yeko tala lobi. Ah! Bisoto saba matriyaka. Bambata. Bantuan batuwa bako ngo bakotea bambata. Banoko ya ba Kongo ata botite sala ka susite po ebi bana bandeko na ye bazali abenyinga emedo yaka emedo folongo la biso susi ya poto na nenge nzamba pamboli ngai nazo sunga yo pe nazo soutenir yo okende poto pona bana nyonso
na moni mwana ya mayeleza yo. Papa Jérémy, au moni poto zoga poto, ebele ba liya bango mbongo, ebele ba refula bango, ebele ba koufa, ebele ba bela maboma pona souci ya poto. Ebele ba liya bango bambongo, pona souci ya poto. Nabeteli Gogan, héritier motona tembema, maboko. Ngaipe, nazali parmi batoyo balia bango mbongo pona sije ya poto. Oh. Balinga mbongo nanga ya poto, bamelinga mbongo, noko nanga ebisinga bwalobi, emedo. Omoni nengo kufisi mbongo na ngayi makolone ni ati poto te. Emedo ngana yoto koloba na timu kolo yoko ni ata poto. Tangu na yoki goga ni moto na tembe. Erite moto na werite watanabe. Amemi venjora poto. Papa, na sala septanezer. Na kokako liate, na kokako melamayi te. Noko ache mbongo. Ponga na kende poto, menga na somo na ga poto lokoba ndoki baseni, batelemi. Ndeko na nga Jérémy Luemba. Oui. Prière nini nga na salade. Pola poto. Jérémy, non, le bama cambon a souci de mon thème. N'a sali trois jours en roulé à thé. Non, qu'on a ébissé en lobby et medo. N'a relobi sa outil mouron à go comme un colonel et niati poto. Kenne na lingwala. Kenne go tout na famille au coco. Bangonde batouba histoire au bien. Nenge ba lianga mbongo. Nokwa lobi o yelinga ba miyibi. Ba komiko yiba mbongo na chela kiyo na konti po na bestre banker. Ba yibi mbongo nyon sweke yi. Ah! Goganye! Eritye! Esuka gana venjo gade. Ah! Dada lili. Ah! Nzambe na ngai na nyoka mapona poto fumini ni taswanga na mangengenge na matagu pona poto Goganye héritier moto na tembe esuka ka pona venjora te. Biso to kabwana na banoko pona poto. Poto e lukela biso makambo ebele. Goganye. Mami, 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 mama. Yo, yo, yo. Mami, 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 mama. Yo, yo, yo. Ba mama chato rouge. Bola ne bilobela venjo gate pasi. Mutebane ko lobise bilobela wana. Akena Kigali, souci a poto, a fini bino. Akena na Goma, souci a poto, a fini bino. Akena Rwanda, souci a poto, a fini bino. Ngayo zomona, na lelaka pe poto. Na eba gate, na gokende. To na gokende, te. Ah. Ah. Nzambe na ngai. Nzambe, nana posa na loba nana noko na ngai. Noko na ngato pesa na ngali sumbo tete. Noko na ngato loba na kate. Gogan, wata, tata pambula yo. Esengo o memi na famia njoga, na ebite bako zongsela yo nini. Na ebite bako pesa yo nini. Ah, Jérémy Luemba. Atana mosali ya nzambe. Atana oloba makambwa bien.
Souci na nga pesa ka nga pena mona poto. Soki na moni poto. Ne noko na nga lobi singai. Noko na nga loba ki toko lobana. Ti mukolo ko mona poto. Mais orné Dubaï, ça fait poto. Rien. Wana ka ba leki ya poto. Kuna vie sociale ezato obwa ngunda wapi. Ba rabi ba ki parabilo ko anate. Na kende ki Afrique du Sud, okobwa ka ngunda wapi. Nani ya koyamba ngunda na yo? Pengunda ngoba kochone sika nini? Vraiment, ezali kambwa kitoko pona venjoga. Ba mama Chateau Rouge na sengi bolimbi, sina sengi pardon. Bolimbi sandeko na bino njora. Boyokela ye mawa. Ezalaki pasi. Amoni $100 ya ba Rwanda. Ya Rwanda. Amoni $100 ya Kigali. Amoni $100 ya Goma ya Bukavu. Epesie bilobela. Ba mama bolimbi sa ye. Eza pasi. Tala mwana bino nenga zo fukama. Azo lela zo fukama bibolimbi sa ye. Asengi bo ketchu bolimbi si. Poto. Eza kaka poto. Poto. Ekabola ba famye bele. Ba tu ba teka ba mapangu. Pona poto. To teka demi parcelle. Poto na Congo. E kreya ba probleme bele na ba famye. Famye bele lelo ba zola la libanda. Po ba lukaka poto ya bana na bango. Ba simbisa lupango, ba teka lupango. Bana ba kende Etats-Unis, bana ba kende Europe. Lelo, famye zo soufri po na poto. Gogan, nzamba pambola yo. Yes. Gogan, nzamba meme musika. Tika na ebisa yo, preparasyon ya stade na minito yo, esimbi. Aksyon o yo sali, yago pangu sa mutu maya misu. Oya lela poto, o poto bote ba problemi. Gogan soto lobito bimise lo ba problème to zo po na poto. Gogan o melama ite. Gogan nga mutu na yebisi yo Gogan Luka fami okoko, Luka silo koko, Luka Joel okoko tuna bango. Mwana mobali olite akanda Luka poto pa na binote. Bako yebisa yo a Luka poto azwa te. Pe suke la ye mabe. Pe to sala ye mabe. Ngana noko na ngale loto lo bananga te po na poto. Ndeko na ngai. Noko na ngai atapel na ngalo baki nako yamba yango. Mukolo na komona plus 33, plus 44, plus 32, plus 38. Wana na santige okoti na poto. Noko na ngai bisanga nengwana. Ti lelo. Devoir à domicile. Mama na nga propre. Yango lelo na zo rappele. Wata moto na tembe. Soka zo mona eloko ya sale se loko mukie. Pana biso, bana kingasanya suka, masina siforko, babola tongo, tozo mwona nguwe loko ya munene. Naebi tena minito yo, njora kuta sali priyere pona wata, sali angobie, te. Soke sala kingai, priyere na ngana sela wata, nga kinzambe, ana moni poto, ngana kufa, wata tika la vi mobi mba. Aswa naba aji na ngana ba nye na nga mususu. Oye tikala. Ongo kabele vina. Ngana kabele vina ngayi. Pona France. Pona papa. Nazwe bisa yo. Olembi Kongo. Voilà, lentement et sûrement, Toshite. Un grand merci à tous nos abonnés. Mais également à tous nos partenaires. Les célèbres Dien Zundu na Washington. L'homme selon le cœur de Dieu est Rodrigue Malongo aux États-Unis. Il y a Robert Toukou. Merci également à Papi Ngolo de la Louvière. Il y a Papi Ngolo de la Louvière. Guillaume Matonde, l'homme à portable. Maman Clotilde Bondo, les plafonds des Rennes. Merci à tout le monde. Nous voici arrivés complètement à la fin. Peut-être un message, topé, un mot gentil. Nabandeko, la diaspora, au Talabiso. Tata Pamolabino. Merci na aimé ponda dollar boss nzamba pamola yo. Merci na espace esika ba yambibiso et pa ya président de fait Boula Matadi nzamba pamola yo. Très bien. Na agence na yo okapi mobimba ko banana yo moko numéro 1 kino na oya suka nzamba pamola bino pona musala ozo sala ko bimisa ba humoriste international eza facilité pesa meli mutunyo so dizali kabo o nzamba chakati ya président de fait nzamba mona yo na bosanite ah papi bunzi papa français mais c'est le français nzamba mona yo bisika biswami yo tika ete toyebisa ba nyoso botala kabiso pesa kabiso confiance
Zambi tata pambola bino. Okoko benganga na plus 243 89 78 37 29. Plus 243 89 78 37 29. Kuna na Dubaï. Kulutu bienveni kiankibe nzamba pambola yo. Restaurant Warren nzamba pambola bino. Toko sala lisusu mwa tour soki nzamba sepeli. Na bosanite ba oyanga nyonso na Afrique du Sud. Tata pambola bino nyonso bisika bizwami bino. Apambola tous les Congolais partout bisika bizwami bino. Soki nzamba sali ngolu ba mama Château Rouge. Ngai pe na bino toko monana. Poto yemba na bino elongo. Poto lia to melana bino. Foko respecte ba mama oya Château Rouge. Po baza ba mama o ba sungi pe ma bote bele. Soki lelo ma bote bele zana poto grasi ya biteka teka ya ba mama Château Rouge. Ba teka nyon so pwe permettre ba ndeko bana na bango ba fami na bango ba ya na poto. Kofinga ba mama wana eza kitoko ata mukiete. Tika ya wenzambe tata abatela ba Kongole nyon so. Merci na ADG Eric Mwamba, agence de voyage, agence ya Tongo. Ouezo sala ete batouba voyager partout monde entier. Merci beaucoup. Voilà, merci Dadi. Nous voici arrivés à la fin. À nous revoir très prochainement sur la même chaîne avec le même plaisir. Merci Dadi. Merci.